Bonjour à tous. Je salue tous, je vous salue tous. Ba compatriotes nanga congolais, na pesibino bambote bino surtout, na tongo yo boye na ye, na lamuki na kanda, na sambeli na liboso menaki na kanda makasi parce que koyoka mutu akozwa téléphone na ye ako benga ngai pona koloba ke mama bongo bino ba combattant na ba combattante na ba résistant bolobini ni pona makambo ya héritier azako beta tout le monde ki bosali yango anguma moko te na makambo ya fali pona nini bosali oyebi bandeko eza pasi na likutu kokota na kati te parce que eza perte de temps naza kobelela kaka na ye kosala video oyo na ntongo kobelela na bakongole nyonso tu mama mwana mokolo bino nyonso tu biso tu totelema contre mwana oyo aye kodefie biso komo na ye héritier fo boyebaka ke biso soki tozali kopekisa miziki tolobi miziki ebeta te awa ezali kaka eloko moko te eza spécial ya bakongole te eza makambo oyo eleka na bamboka nyonso tu oyo eza en guerre mboka nyonso eza en guerre mboka nyonso tu oyo pardon oyo ezali occupé miziki ebetaka te mboka nyonso ezali na guerre miziki ebetaka te bato bavai na Europe bato bavai na France bato bavai na Belgique bato bavai na Angleterre bayebi yango très bien soko otali histoire na bango mboka soko bozala kati ya pasi boza kolela bibembe bozala matanga baza kobuma bino butu moi miziki ebetaka te ba musicien wana bango normalement fallait ba telema baloba baganga baloba te ba crier qui pousse des cris de colère des cris de guerre pona batu oyo baza ko commettre ba crime wana batika parce que bango baza ba leader d'opinion soki tozo ko boya musique ebeta ezali te pona plaisir ya ko sala kaka non c'est pas comme ça ezali parce que toza contre ba musicien wana parce que ba musicien wana bango nde bazo ko yembela mutu oyo aza ko boma bango au fait mutu aza ko boma ndeko na bango mutu aza ko boma pepe na bango bango basi ba yembela botala ba nzembo ya héritier no surtout wana boyoka bien ngai na yebi ete parce que bon c'est vrai que na bango wane swazala soko ba gegete nde to yebi bango pété na yebi ete na yoki na musique na ye mais na yoki pasi bingi na motema na yoki maona bi manzanza mais yango bozo benga penza culture congolaise cette musique là mais franchement musique on les a malamu te ils a bien te bandeko congolais congolaise to la muka soko toza ko boya musique ezali te pona plaisir ezali parce que batwana tozo mona bango baza bantivaleur parce que pa na bango makile za kotanga bango bazo ya kobeta musique mais pona ni musique yango ba mama bandeko babeta kango kuna na Congo te babeta musique na Congo bakende kobeta na ba partout ba misu bakenda kobeta même na Rwanda oyo biso na bango toza na problème bake kobeta na Rwanda et kokite pourquoi qu'on doit ko défier biso na Europe parce que ba yebi ke kolia na bango makambo surtout ezaka en Europe ba mbongo na bango biso ba to comme ça bango ba riche au fait biso to comme ça bango ba riche yango wana ba yaka toujours awa alors que biso ba yebi awa c'est grâce na biso ke mboka wana penza ekei na nute soki biso to zalaki te awa na diaspora nde lelo yo ko Congo ese kenda bité ese kenda c'est grâce à la diaspora oyo za na monde entier abunda telema loba ndo moni ba to kota na ba institution nyonso tu ndo moni ke makamukutu eza na niveau oyo ya lelo bo ba teki Congo te c'est tout simplement ça pourquoi batu mususu baza kolinga concert ebetama concert koko betama te toza na kati ya matanga botala nanu botala Congo botala nanu mboka na bino Congo awa na monaki bino so bomonaki awa tango Bataclan zalaki awa ba musicien nyonso tu ezala ba Johnny Hallyday na mususu kuta azaki malade mais a telemi abani ko ba pona mboka na ye bango tout Bataclan bango tout partout oyo place makile tangi ya mwana ya français ba telemaka kasi ya biso balabi te biso tozali biso futa ko beta musique na biso ya musala na biso hein botalaka ba exemple baninga musute botalaka ba exemple baninga musute bino boya ko beta musique awa biso tolobi boko beta musique te biso ba résistant na bandeko musu ba combattant to telemi
toyebi bokobeta musique te. Yo héritier yo ko défier biso. Moi j'en appelle à tous les Congolais. To la mukabiso surtout au téléma, ba yé déjà, bosi boyoki aye ko défier biso ba na ba musicien na bango ba pesi bango ba visa. Ba yé ba koti baza déjà na kati ya mboko France. Baza na kati déjà aw. Bo téléma. Bo boza na ba étranger. Bino nyonso tout. Bo luka ba moyen boya. Photos à la ebele. Faut boye ba ke biso au niveau administratif, au niveau de la police, au niveau même il y a service de renseignement, bah dossier non ceci koti. Au niveau il y a préfecture, il y a kolobaku touté. Et zaka tozo zela kaka, papier kaka juste papier ya pamba papier ya pamba pona kolobake musique et sili. Ba musicien wana bozomona so bomoni bango baza ko insister boye. C'est parce que derrière bango bato bango bayembela bato baza na kata gouvernement. Mukonzi wana oyo aza koboma, mukonzi na bango wana oyo aza koboma bato. Bango wana bazo pesa bango mbongo balobi bokende ko distraire bango kuna. Tant boza ko distraire bango, ale biso wana sima, ale tokomi koboma mboka, tokomi bakomi ko sasa biso. Ko sasa penza est très bien, hein? Bango bazo ya wana na mbongo na bango moko te na poche na bango moko te derrière eux. Batu bazana sima, batu wana banani. Batu bazana kata gouvernement wana. Batu bazana kata gouvernement, batu bazana kotinda bango baya ko défier biso. Bongo siko yo Congolais ovandi, olobi bino ba combattant na ba résistant maman bolobi nini. C'est-à-dire yo etali yote. Yo etali yote. Ce n'est pas possible. Moi j'en appelle à tout le monde. Congolais, Congolaises, nyonso tuna ba bana na biso. To kene to ya bomoni déjà basi balobi. Pour ba défier biso musique les à la samedi ba pesi un jour mususu tozo ezokota na ba inbox mo na bimisango awa pour les athées pour nous quitter ba comprendre to si to koti na ba inbox to yebike ba lobi ba musique wana ba ko beta ngo sous samedi ba ko ya ba ko beta ngo na jour dans la semaine mo yebi défi na bango ezaba matana podium ba tie micro ba tie caméra même ta batu bazate na nini ale babandi ko beta ba beti musique ba tie ba poster ngo partout ba lobi ça y est to gagner bango to beti musique et betami non tozo ko benga batu surtout boya bo bazaka na ba étranger ma Marianne Tungisa na moni yo boya bino surtout na kata reba maman est résistante boya to telemena mwana yo na bino soki ezalaki ba gege na bango basimba katende akoko yeba na te po na yebi musique na ite pourtant na yoki musique na ye mais na yoki pasi hein na yoki pasi boy na lobi mais oyo musique yango donc na comparer na musique to ezaka kala na musique ya lelo bo na lobi mais ezali pasi mais yo mwana héritier le quoi yo défier biso yo na fali to yebi bino liste na bino ezali le quoi bo défier biso bon likambute le quoi boye to kotala biso pe to zali wana biso en tout cas to si yebisa bino que c'est une bêtise que vous êtes en train de faire au fait parce que sur ce point là il y a musique. C'est-à-dire que tendance nous surtout il y a ba résistant il y a ba combattant écoute anaka et yo kana kana point wana c'est-à-dire bino boye d'arabiso poto yo kana poto à la place moto sangana c'est le point qui rassemble toute tendance il y a ba résistant et ba combattant en fait donc c'est très bon c'est bien le corps au sali bobiso surtout to yo kani c'est très bien ba sali anza ba pasteur na mone ba pasteur musu ba telema ki musu boza wapi o ya poser nga question boye azaki pasteur na ebisi abimisa bato église na ye église eza na Simplon métro Simplon abimisa ba église bato église na ye bato église ne ba ya mukolo wana ya nini na fali na zwi numéro na ye na kotindela inbox r na mukolo na nini l'air ni tokeno ko bare bango po ba matata na podium te mais bazoyi bateke biso tozana bato na biso déjà basi bazui ba billet bazana kati police aza averti bato surtout baza averti préfecture pas averti bandeko boya ebele boya botika te boza na musika te bolo bakako ba combattant balobi nini ba kosala nini ba résistant balobi nini ba kosala alors que na motema na yo oza d'accord na biso so oza d'accord na makambo ne ozoleka na mboka na yo vanda na yo mais so oza d'accord te olobi makambo ozoleka na mboka na nga naza nango d'accord te et puis naza d'accord te ke bana ona baya ko faire distraire bato baya ko kosa ba to na ba musique na bango manzanza wana pamba telema yaka olinga te okotelema de toute façon parce que mboka za kokende olinga te
oko telema. Telema. Telema ndeko congolais, telema yaka pona makambo héritier oyo bazo défier biso yebi ke ba pesi date musu déjà na Bruxelles. Est-ce que bo yebi ke date musu ba pesi na Bruxelles, soki ezali penza bango moko na makambo ya Congo na conscience na bango bakoloba te. Totika nanu tozi na makambo yo ndenge nini tie ko silela. Mais bazo continuer malgré biso bazo continuer ko défier biso. Yango nazo benga ba maman, bo telema. Ba maman boza wapi? Nazaki quelque part à Paris, beaucoup de mamans sont venues me voir. Beaucoup sont venus me voir, beaucoup sont venus discuter avec moi. Numéro na téléphone pour mukolo. Bozolo babo c'est bien beau, mais mukolo ngana ko telemisa bino, boko telema, toko tema mama toko ya. C'est très bien. Siko na sengi na bino, boya toto zela mukolo ya héritier wana boya, ba misu na zana ba inbox na bango. Toko benga bino toko sa bino signe, boya pour la makambo héritier. Samedi wana boya samedi. Mbele ese betami partout, maintenant surtout à Lobiango, batu belé ba Lobiango. Donc boya samedi na métro Madeleine. Boya to kende kuna ti na Olympia. Kasi bango, bamo na biso, babo mabiso bali abiso. Tondi matin musique beta manamboko parce que zali distraction. Tondi matin, bazoko distraire biso. Bango baza d'accord, l'université na bato balingi mboke kende. Moutolo kwa héritier ngai tan na ye ko apprendre kaza muluba mena leli. Na leli. Ba jeune lokola ya baluba bazo boma bango baza ko sasa bango. Élimination à tout moi na mobile no surtout akoyi ko pesa vie na mukili un jour. Bazo ko éliminer ba garçon, ba mibali, bazo ko boyebi makamusu tezo le kanaser. Ba garçon no so baza ko éliminer bazo boma bango. Ye aza moluba na mboka na ye na village ya bakoko na ye, ndeska bazo ko boma bato. Voilà yaye, alobi abeta musique. Non. O totelema biso no surtout. Totelema, boya bitumbo eza ya mutu te eza ya ba résistant te. Eza ya ba combattant te. Bitumbo eza ya congolais nyonso tout. Congolais telema, soki o telemite, o soutenir mboka na yo te, ozali ennemi ya Nzambe. Ozali ennemi ya Nzambe po Nzambe de mutaponaki yo, oya ko bota na mboka wana yo moko te. Yango na yebisaki pasteur wana lobi na bi yo ozali ennemi ya Nzambe. Pour question juste au tuninga oza mutu na Nzambe te. Po soki mutu na Nzambe okotelema yo moko sans que poser nga question wana. Maman se amai, maman to boni te ndeko okobenga nga to kotuna nga okotelema yo moko na batu no yo, okotelema yo na batu no ale boye. Oyebisi bango to kebiso so kopekisa. Bino ba pasteur oya kotelema te. Pasteur oya kotelema te, c'est-à-dire aza d'accord na musique ya gege. Bino ba pasteur normalement il fallait boter ma kutu boter mi sabatu liboso bolo ba biso toza d'accord te na musique oyo ezoya ko défier Nzambe na biso toza d'accord te botelema bino ba pasteur basali ya Nzambe oh Nzambe bovandi begize mloka ba tiaka bantinsani botelemi sabandimi contre musique ya gege contre musique oyo défier Nzambe na biso botelema Botelema te ba pasteur bozo benga ngai pona ko tuna ngai boko sala nini non ngana zana église te ngana zana je ne gère pas les âmes ndenge bino bolo baka bo gérer ba âme na bino botelemi sa ba âme na bino bolo bana bango mboka ezali ya kokufa soko to tiki gege ko zwa place boya to telemi sa Yesu Christ na biso telema place wana o bino bela na église boya bisa ba tubaya. Comment se fait-il bino bozaba pasteur? Bovane bino l'église d'abino lundi hôtel, jeudi convention ezaboye, nini ezaboye. Mais boya convention ya munene o telemi oyo, bazo défier biso convention ya munene. O bako défier biso. O bako défier mboka na yo bino. Telemi sa bandimi na yo mosala nzambe tem sa bandimi na yo surtout allez, lobana bango boya. Parce que musique ya gege muteze ko régner sikoyo, musique ya gege lingi ezwa na musique ya nzambe. So boyete, ça dit bino boza d'accord en connivence na ba gege wana, na ba musique wana. Donc boza d'accord que musique ya Nzambe telema te, que musique oyo amuki ya ba gege telema. Boya. Na sengi na basala ya Nzambe nyonso tout o boza na kata ba église na bino ndenge bozo yoka boy. L'air est grave. Bo telema, l'air est grave. Bo telema biso surtout telema. Léona la muki bien te. Yango no monabi na ça dirait que na loba batu bazo reprocher balobi to sala nguma makasi te mais bino boyebi te ke makamulenge zo le kanase na se au niveau administratif au niveau makambo ebele zo ko salama
Alors bino bato boza ko sa ba reproche na bozo sa nini déjà bino moko bozo sala nini. Allez, bola muka, bo telema, bison sto telema, to ya pour na makambo héritier, quelle que soit place aux ali, na wolo kaki bato à Londres ba bengi ba organiser, ba s'organiser, ba zu abus. Belgique coup ya rolobate, ba coup de fil l'air surtout ba on baza déjà coup peu près. Hollande coup ya rolobate, na zupe coup de fil, baza prêt. Bata mboka mususu boya bozo ba billet Afrique du Sud. Ba résister Afrique du Sud, bozo ba billet boya. Boya parce que bazo défier biso. Basala nzambe mususu o tu bozakata na ba étranger bozora bambongo. Boa bambongo ezali ba pesa bino bantitan. Paye les billets d'avion. Fout à train. Yaka opekisa musique wana ya gege. Parce que soko yoki mwana wana musique azoko beta olobi me eoyo soko gege ta royo kanate. Franchement, mais il y a rien de la culture na mboka na biso eza na kati ya musique na ye. Il y a rien. Alors, na sengi na bino, biso nyon surtout rendez-vous samedi na Métro Madeleine. La marche na biso titre comme ça mon sitting to vendre place moko bango baya kukuta biso wana bomba bomba biso. En tout cas na sengi merci mingi na bateau ba otalanga ndeko Billy ya yo yango wana. En tout cas rendez-vous ka kuna encore yo za mo bundeli ya aussi ya somo ya kusakana te. Allez rendez-vous ezaka kuna biso so kuna mobiliser bateau place aux ali. Allez tokende biso tokende kuna bo tokono tala esika eloko ni bango ba kosala biso boya bandeko boya. Moi, no héritier azo yo kata azo ko défier biso bazuna ba visa. Eh France ngoyo vraiment batu ya malonga. O ba ko luka visa po ba ya pona koya koyekola mayele pona ko servir mboka. Ba ko pesa bango visa te. Mais ta ba ko pesa visa na bato yo boye. Ba ko ya pona koya ko défier biso pona koya ko yiba, pona koya ko violer bana, pona koya ko tinda bana, pona koya ko bebisa bana. Ba mama bobima. Ta bana biso ne ba sisi ba classe. Ta bana biso ba sisi ba sisi ba classe pa mama bobima. Ngao ya ngazi bac plus 5 mwana mwasi soki ezalaki ka bango bazali ko ya wa nde bana biso bakoma na ba bac te bakoma ta na ba niveau te beaucoup de maman na moni bazo tia bazo ko tia na Facebook ay mwana ngazui mwana mais mwana azui c'est parce que grâce ya biso ba to pekisa ba musique ya te soko musique ezalaki akokele ba concert a rozwa te parce que bango tang bayaka na ba milimo mabe bayaka na milimo mabe bazwaka milimo ya bana bazwaka ba esprit ya bana na biso ya basi na ya mibali okomona mwana koti concert tanga bimalobi mwana boy class mwana mobali akomi basuki boy akomi mobulu akomi makamwe belé akomi ko percer ti e pa ba persakate. C'est grâce à biloko yo boy ko telema to ko telema yanga to benga bino bo telema ba mama bo telema ba mama surtout boya ba mama boya. To tiki la kaba papa te ba papa ba tout ça la mingi biso ba mama ya Congo to telema tozo sala me to kozonga mwasima to ya pe liboso boya. En tout cas na beli biso no surtout ba résistant bino kutu na yebi ke boza na première ligne boza liboso ba résistante nyo surtout place bozali mboka nini bozali so moyen roye ezali luka moyen yako soutenir après zongi eza pona makambo mboka na yo. Yango na sengi merci mingi na bato ba olanda ngana moni bino wana nzambe apambola bino me boya. Merci beaucoup. En tout cas ingeta na pesi mbote na bato surtout ba otalanga na yebike bandeko o baza na kata Angleterre lokwa ba parti na yebike bozota na yebike bozoluka moyen po boya. Ndeko nanga pati na yebi ke bozoluka moyen po boya. Na yebi ke ba Flori Butuki bazoluka moyen po boya. Po baza ba résistant makasi. Mutoko Butuki aza résistant makasi. Muta ba stratégie muta maela benga rapona opesa maela. C'est très joli, c'est très bien. Mais boya to telema na mwana azo défier biso bandeko pona mboka na biso boya bandeko. En tout cas, ingeta, merci beaucoup Nabino, merci.